Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banakino ba magasin belé ya Zando ekangami mokolo lelo jeudi 18 mars 2021 pour la exécution ya ba travaux ya modernisation ya Zando conseil salami mokolo lelo na cadre ya KNB sengeli boye ba pek président ya Tanzanie John Magufuli akufaki mokolo ya mercredi le 17 mars oyo na crise cardiaque ya ndenge balobi président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a rendre ye hommage pe alobi ke azali bongo partenaire monene oyo asili kotika biso awa na Afrique esengeli boyeba pe lisusu ke ba travaux ya réhabilitation pe modernisation ya nzela ya plus de 40 km na ville province ya Kinshasa ezalaki inauguré lobi na ye moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République projet Tshilezelu oyo OVD est implémenté pe esali ke bayeba bongo ko construire ba voie ya sika po désengorger banzela oyo pamba te embouteillage na Kinshasa eleki ozali bele ya kolanda biso na cadre ya première chaîne oyo elekisaka bino ba information en continu soko oliki koyeba makambo nyonso ezali koleka na République démocratique du Congo pe partout ailleurs cha toujours KNB News pour biso nde makambo na beni société civile azali ko alerter bakonzi que ba mouvement suspect ya ba ADF ezali ko salema na 3 villages mokoka ezali ko lekana ndenge nini kuna bolanda ba détail na reportage ya Nato Sieta. Ba force vive ya territoire ya Beni na Nord Kivu bazali ko s'inquiéter na situation sécuritaire na région ya Beni précisément na groupement ya Batangi Mbao esika wapi ba rebelle ADF bazali toujours actif na kondimela bango ba terroriste oyo bazali toujours rôder de plus en plus autour ya certaines localités ya Beni nde yango ezali kotinda na société civile abanga ba attaque mususu contre ba civil na mikolo ezali koya Jamali Moussa oyo azali président ya société civile na groupement Batangi Mbao nde azali ko alerter kutu azali ko citer na ba kombo ya ba village oyo alobi ezali village Kitevia Aili pe Molobia esika wapi ba constater mouvement suspect pe ezali observé depuis 11h ya mercredi 17 mars 2021 ya ba rebelle ya ADF na yango bazali ko encourager d'abord population locale ba éviter contrer pe lisusu bazali ko senga na l'état congolais azwa déjà ba précaution nécessaire pour na ko éviter ba surprise désagréable nyonso oyo koki koya po bato wana bazali na mitema te toyebi te soki bazali ko préparer nini. Présence ya ba rebelle ezali observé na Molubia Aili pe na ba environ nango na population ya Kitevia oyo balingi kokende na ba contre oyo pona ko sala bilanga par exemple tozali ko senga na bango bazala très vigilant pona ba koya na ba mbeskadité ya ba rebelle oyo ya ADF pe lisusu na ba dirigeant opération Sokola 1 tozali ko senga na bango ba réagir au plus vite pona koluka ko éviter ba nouveau massacre oyo ekoki ko sala malisusu na mikolo ezali koya tozali na besoin ya ba patrouille ya combat pona ba ennemi oyo bazala neutraliser ndenge ndeko oyo alobaki na presse locale mokolo ya lelo jeudi 18 mars 2021 kasi sengeli koyeba ke na communiqué moko ya le 10 mars 2021 États-Unis d'Amérique a reconnaître ba rebelle ya ADF lokola mouvement terroriste moko ezali lié na Daesh depuis été ba bomaki une vingtaine ya ba civil na Beni na kati ya Ituri. Parmi ba attaque meurtrière na bango ya makasi ezali o esalemaki dimanche 14 mars eleki au cours na yango ba bomaki au moins 15 civils na commune rurale ya Bulongo na yango bandeko ya société civile o bazali ko alerter na bakondi lobi pona mabe ekomate et sengeli ko prévenir déjà lelo peut-être selon bango gouverner c'est prévoir et sengeli na bakondi ba protéger population devant ba éventuelle attaque ya ndenge na ndenge o balobaki te balobi Kinshasa et équipe partout. Mercredi 17 mars oyo Tanzanie na matanga président
John Magufuli atiki bomo yase, c'est-à-dire à Zonyombo Katata, président Anazalaki très proche na population na EP balobi que mingi makabo ya Covid oyo abane kotala yango bien te, mais ba MC biso côté mususu crise cardiaque batu mususu na nzela bazali koloba Covid boyebi ka bilobela ya Kinshasa ndenge ezalaka. Bolanda reportage ya Beni Mambi. Président ya Tanzanie John Magufuli alias Bulldozer akufaki mokolo na lobby mercredi du 7 mars na âge ya 61 ans. Boyeba que John Magufuli akufi suite ya problème cardiaque. Pe nouvelle ya mort na ye ezalaki annoncé kaka le même mercredi na télévision d'État et pas ya vice-présidente Samia Suluhu Hassan. Annonce ya liwa ya président John Magufuli et intervenir après 2 semaines ya absence sans motif ya chef de l'État. Boba lisusu que président tanzanien abandaki lisusu ko apparaître na public depuis le 27 février. Basus moko o ezali proche nae et affirmé que azalaki contaminé na COVID-19. Pourtant yemoko président John Magufuli abandaki kozwa makambo ya pandémie au sérieux pe a recommandaki na Batanzania basala ba séance de prière na place ya ko respecter ba geste barrière. Pour un rappel, président John Magufuli abotama le 29 octobre 1959 na château na Tanganyika. Nom de naissance naye ezali John Pombe Joseph Magufuli. Azalaki élu président depuis le 5 novembre 2015 pour na premier mandat. P azalaki réélu le 28 octobre 2020 na parti politique naye Chama cha Mapinduzi. Pe boyeba que 14 jours ya deuil national ezali annoncé na Tanzanie na mémoire naye. Nangambu ya homologue nae congolais président Félix Tshisekedi président à l'exercice ya Union africaine a présenté ba sincère condoléances na famille biologique nae pe na peuple ya Tanzanie mobimba pe abakisaki que président John Magufuli azalaki partenaire moko solide oyo a défendaki indépendance ya continent africain tika molimo nae epe manakinya. Début, il y a des travaux, il y a réhabilitation, puis il y a modernisation, il y a plus de 40 km à Kinshasa, ils ont lancé, na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, Yemoko Azalaki na pointe, pour na kosala ke banzela e funga makitoko a na Kinshasa, bambouteillage et si la pambate, bambouteillage et leki, voilà un reportage signé Nathan Sieta. Na cadre ya kosilisa bambouteillage, oyo ezonyoko la population congolaise en général, pe bakinois en particulier mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo déjà abandaki kokanisa kosala ba route secondaire pe ko moderniser yango pour na solution moko durable. Na façon na ye ya kosala afandisaki déjà ba projet ebele oyo malembe ezo monana. Lobby mercredi 17 mars 2021 na nzela ya monene oyo ngapama oyo babengaka mingi terre jaune nde mokonzi apesaki coup ya démarrage ya tracteur oyo elakisi ke misala ebande misala oyo eza ya kobongisa nzela près de 40 km ya nzela na Kinshasa mobimba. Terre jaune BAT na entrée quartier 1 au total 6 axes ya district ya Tchango ezali concerné na projet oyo bazobenga Chilejelu. Pe misusu ekosalema na 3 districts oyo etikali. Kasi avant lancement ya ba travaux oyo gouverneur ya ville ya Kinshasa, vice-premier ministre ya ba infrastructure na DG ya OVD ba pesaki ba précision ya projet oyo ezali initié la président de la République oyo ezo viser ko réhabiliter pe ko moderniser au-delà ya Kinshasa 100 km ya banzela na province ndeti ya Équateur, Kasai pe bandundu pour le financement public moko privé il y a 138 millions de dollars. Ba habitat ya ba coin oyo ya ville oyo ba bosanaka bango ba sepelaki makasi pe ba pesaki matondi to pe merci na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi kasi et kosenga na bango beaucoup de patience pour il faut baser la 28 mois pour na kosepela na banzela oyo. Cérémonie esilaki mokonzi ya mboka atikaki mabele ya ngapama pour na 7e rue limité et sika babandaki kozela ye pour na cérémonie mosusu kasi akokaki koleka te na Tchango sonke
ata la pont ya njili esika parti ndambu nango ekweyaki suite ya bamvula oyo ebeti mikolo oyo nyonso surtout oyo ebetaki mardi. Awa mokonzi ya mboka apesaki mitindo na lombango misala esalema shosho po boyebi ke pont oyo nde ezosangisa district ya Chango na ba district mosusu ya ville ya Kinshasa. Quelques instructions na bazo sala musala pe cortège et longwa ki Chango pour la 7e rue limité awa pe décor ezalaki ndenge moko na terre jaune batu ba découvrir les sous projet moderne monene oyo pe ezo viser comme moderniser ba route secondaire à grande importance pe influence. Awa près de 13 km ya banzela oyo il faut esalema 7e, 9e, 12e, 13e, 15e pe 18e rue avant ba entamer avenue Escorte na Ngalema pe ndambu ya Lemba. Na 24 mois Office de voirie et drainage OVD a s'engagé ya ko réaliser 13 sur 26 km ya projet oyo ezali prévu oyo Equity Bank a financé yango na montant ya 18 millions de dollars. Misala oyo nyonso pe développement nango ezo influencer positivement social ya population congolaise pe président de la République ayebi yango pe ba congolais bazo croire na vision na ye ya un Congo meilleur pour na congolais nyonso. Kinshasa et l'équipe partout. Ba travaux et bandit na Zando, c'est-à-dire ba magasin belé et sengeli kanga pote ba sala misala ndenge et longo bani biso kan beto kine ko sala konsa mokolo lelo reportage signé Beni Mambi Miti Mafuta. Pour la maison à Sani. Pour la maison à Sani na moni pour la bande ko na biso na liboso la travailler kuna. Na keno na santé na keno na bande ko na biso. Baboni na bande ko na biso. Sans facilité babuki ma maison. Moi ba freiner bango, ba futa mandengeni. Ba futa ba pala batundengeni bana ba tangisa bana ndengeni. Tala comportement, hein? Si ko pona Asani. Pona Asani amoni mabete par rapport Asani azuzan du tamulai. Baza na raison na bango par rapport à Asani. Asani atongisa ndute ba wesa zando zate. Pona Asani apparemment baza na raison na bango. Raison na bango bazo memango mabe bazo memango la brutal. Bazo memango la brutal. Gentili bowe ma raison na bino la brutal. Boye ba misusu ba ndeni. Biso mona ba congolais. Toko ba prisonnier tala na toteka. Bena na place toteka. Toko bena ba prisonnier. Pona ma maison la kangi ya Sani. Ezape mabe ezape malamu. Po mabe nini ndene nini. Bokangi maison mabe po ba maison nyonso wana ba travailler ba congolais. Ba travailler baza ba congolais. Sko bo chômer ba congolais ba kende wapi? Hein? Ba o ba sala wala ba étranger te ba congolais. Siko bobuki ba magasin bobuki ba maison. Yebi sala siko ba congolais. Ba o ba sala ba basi ba tangisa bana na bango. Siko yebi sala ba kende wapi? To koma ba fazer to sala nini? Ba maison Sani mo konza boka sebise de Asani. Comment la muta IDPS? Mo konza boka sebise de Asani. Eza réel. Oui, Asani fatika Zandu batonga yango mukolo dans na neti nini biso ba congolais to récupérer Zandu na biso Asani daza boye ba pesaka Zandu ya mabe ezali pona Yesu miso Asani atongaka Zandu bien te awelera le koso kolia mbongo ndenge pisaka boye otika biso Zandu to sa musana biso bofongola biso to na gombe to na Zandu te maison Asani ba biloko de jour ni de jour bima ba bisa biloko maison Asani ba biloko de jour bima mais eloko ya sali to sepeli na ngote eloko ya sali to sepeli na ngote mais to bombi kaka to zelaka 2023 papa na ngai ata yo moko pena tala pena marché de komi pena place to liaka place to vivwaka bakangi pena sko to ko sala ndenge nini to ko solution nini wenze nini botongeli biso toloba te wenze nini botongeli biso batongaka ta mo quelque part to keri to lobi te nga maison basali ngai asali na ebite nga asali babuka etali ngai te nga ne place nga na liaka le asali na zwi mbongo ebele da na Kongo ekoki ngobila mpona asali pena kitokosi ba recouvrement forcé ya ba vignette ebandi na bamituka mpona ville province ya Kinshasa esali embouteillage makasi mokolo lelo toyebi pe te soki mbongo yango ya ba vignette o bazwaka esalaka nini mpo mabulu ezali na Kinshasa na ba embouteillage na salité bosoto Pasipe Mawabola, reportage signé Beni Mambi Miti Mafuta.
Gouverneur ya ville province ya Kinshasa Johnson Ngobila a annoncé qu'il n'a pas contribuable moral pour na paiement ya taxe spéciale ya circulation routière vignettes exercice 2020 que recouvrement forcé au ezalaki prévu le 15 mars 2021 et komaki mokolo ya lelo jeudi 18 mars 2021. Contrôle ezalaki effectif na tongo ya lelo na ba principal artère ya ville ya Kinshasa. Point de contrôle mosusu ezalaki érigé na place ya gare centrale na boulevard du 30 juin mosusu na croisement ya avenue des Huileries na Itaga. Ba contrôle ba vignette eza malamu mais lo biso tozo déplorer makasi to ka ministre transport à l'Obaï que non contrôle les deux ne banda mais curieusement le to moins ba to babimi ya ba contrôle ba vignette. Oh non, il faut pas visa bateau. So ba biso to sombi après ba bandi au contrôler mais ki bango ba bandi ka brisque. Donc le episi biso moi passe ya mwana. Il faut abazala na respect à maloba na bango. Mais et ça li quand même moi bien pour après réaction anani ne te mona quand même moi ba longola bateau fallait bazala na contrôle. Ezaki makamnyo so ba usala ngomba la moroté. Makamnyo so ba usala ngomba la moroté. En principe fa bazela le 2 avril ba vertir biso na nuto lukimbongo après to yo ko somba vignette so ana. Donc c'est ça ba réfléchir ça parce que to za ba responsable to za na basi to za na bana mi to kapeda ya bateau. À tout moment tracasserie là qui te retend ba vignette biso to regretter ka pour na dini po biso to somba ba vignette na ba bureau ezate mais bazo pesa biso ba formalité ezali awo ba formalité ezali mais siko ba vignette ezomona na te mais siko ba tindi ba na nzela bazo kanga ba bituka bazo sala ba n'importe quoi omoni formalité ba pesi biso yango tozo tambola nango mais siko biso moko to sto vexa mbongo makamunyoso vignette ezate il fallait bazela to somi ba vignette biso nyoso simande so ba monike ba bureau très calme à le balancer. En tout cas, côté on a en tout cas toujours réglé ma casse. Dès biso boy, moi nous tout quand on bimi na nzela. Maman fait dans miganda complet. Pour ça dans miganda complet ba déranger oté. Wana to monongo eza faute parce que za mboka ya biso tangu nyonso za normal. Yo pe mto kuma mutu ko za normal. Bon biso ba chauffeur toujours senga boy. Na nyonso ba lobby to soma mikanda. Oui, to ko sombango. To yoka kimbese nani ministre Papa Mboso. Alobaki contrôle ba document ya vignette et banda le 2 avril ndenge ba lobaki mais to moni lelo ba moto moni ba panzi ba tuna terrain pour ba vérifier vignette bazo vérifier na autorisation de transport donc biso to yebi angote biso to yebi que le 2 avril nde ba ko banda makambo ko kanga puis to moni sensibilisation te to monite le moko te batambola ke basa la campagne ba biloko to monite en plus nzela ezate yo to sengi ba régler nanu batika biso ba chauffeur to sala nanu mikolo ozoya le 2 avril nde to yeba ndenge to kosomba ba document na biso en tout cas on a ba ngwana mais en plus le on azo mona nini tracasserie ezano makasi na ba gens oyo ba bimi lelo bazo kanga biso pamba soko tuni wapi beso ba bimisi ezoyeba na te mais bazokanga biso kaka en tout cas to sengi na président papa tela biso likambo oyo na communiqué na ye gouverneur Johnson Ngobila a invité qui ba propriétaire ya ba véhicule automobile ba remorque na ba semi remorque que ba s'acquitter na devoir civique pour permettre bango ba circuler librement pe abakisa ki lisusu que ba agent ya direction générale de recettes ya Kinshasa na police nationale ba kozala déployer na étendue à ville ya Kinshasa pona ko poursuivre batu nyonso oyo bakotosa mibeko wana te. Kinshasa eleki partout. Texco azali ko continuer ko pesa ba adresse bisika nini boko ko kile ko zo ba produit na bango esika ko somba ezali partout toza na wenza matete oye pa distributeur na biso ba bengi papa succès ramat oye na wenza rond-point ngaba tozali na maman ba bengi la réponse de Dieu oye siko na wenza matadi kibala et pas ya magasin na somo Betosco ezali oye siko na wenza ipen okuta mama Konde azana ali distributeur à Betosco oye siko na wenza Delfo magasin na biso na kata wenza Delfo wana na wenza ya pompage
kuna magasin na biso ya Betosco ezali oyo na wenze ya bandala babenga wenza mula okomona magasin na biso ya Betosco ezali wana te ba district la Betosco bali na Avenue Sport na wenza Gambela oyo siko na zanda munene ezali na magasin ya Betosco ezali en face ya Olela na wenze ya Liberté ozali na distributeur na biso moko kuna comme na Yesele Muka ezali côté na mabata ya Kandunda. En tout cas, Betesco, vraiment Mosungi Mboka, mon côté na terrain, Kinshasa, et l'équipe partout. Moi si atondaka bomengo te ada joana elobamaka na Kinshasa toyebi te soki elingi koloba nini kasi bareporter na biso ya KNB bakitaki sur terrain mpona tuna bato ba expliquer biso yango bolanda reportage ya Beni Mambi Miti Mafuta. Nisese bakoko baloba mwasi atongaka mboka te. Mingi na culture congolaise mwasi azalaka na tendance ya kodépendre na mobali na ye. Yambo ya kondima tope kobala mwasi atenaka toujours compte na ba moyen tope mania mini mobali na ye aganyaka vie. Kasi ezali pe na basi mosusu o bango moko ba orientaka mibali na bango pe ezali na ba oyo balingaka kaka mobali soki aza na ba moyen. Kasi lisese yango ezomaka mingi na côté péjoratif donc koloba ke basi mingi bazalaka ba matérialiste yango totuni mutuna mokolo ya lelo koyeba nini bakinoa bakanisaka na lisese mwasi atondaka bomengo te. Eza boye papa amoni basi ya mikolo oyo akozala awasambela te bapesa esprit moko boye elati ye ntango esprit wana ekolata ye akobanda kosala makambo moko o mobali na ye asepela nango te. Après ça okomona boza na ye me azolula ka mobali mususu azolula mobali ya mutu likolo ya mbongo na ye azolula jeune garçon epa na bango me yo mobali na ye oza na mbongo oza na nyonso me ye abimaka na jeune garçon bana mike ya quartier biloko wana en tout cas elembisaka biso makasi mpo nani mpo tomona basi baza sasi na bango oyo Nzambe asala bango me Nzambe asala mwasi mpo akembisa biso te. Mwasi mpo na ngai eza mpo na bomengo te parce que totala basi ebele omona aza na ndako ya libala mobali ne aza na mbongo ebele me omona abimi na ndako ya libala wana age na place mosusu age kote mosusu kote oyo ake wana moto aza kuna aza kutu na mbongo te sikoyo wana tokoloba nini ke azosala mpo na bomengo to mpo na nini yango ngai naomona kaka eno eza kaka basentiment nzoto kaka nde bazosalela nde azosalela yango eza mpo na bomengo te. Ndenge namonela basi batonda bomengo te parce que baa na envie ya koenvie trop yango wana batonda bomengo te. likambo ya basi batondaka bomengo te nalobaka eza esprit moko batie na kati ya mwasi selon vivre il faut lelo azala na mobali wana le jour mosusu otalaka makambo tomona na kini basi baleki ebele basi akozala aza na posa iPhone sikoyo nga nde naza boye nakumba moto nakozela iPhone wapi iPhone ba $600 ba $1000 nalingi ye nasalela ye nyonso selon bakapasité oyo nga nakokisa makambo nini na nga alors totala amoni ke oyo aza na iPhone nga na iPhone te nasala nini il faut nakima mobali wana nalanda oyo aza na mbongo conseil ya liboso mwasi fo asambela na makasi mpo na Nzambe alongola ye esprit wana asala makambo moko ya bien ayebaka mobali moko. Conseil ya mibale mwasi azala na lokuta te azala na réalité na kati na ye soki réalité eza te vi na ye kokende liboso te kindumba eza mabe kindumba ya bien te
nde conseil nazopesa bango bakota classe. Mwasi azali flair esengeli azalaka toujours arrosé donc moto moko azwaka soin na ye. Kozwa soin ezali kaka na mbongo te, attention pe considération ya mobali ekoki pe koarrose mwasi pe kopesa ye santé pe bonne humeur. Kasi na basi oyo bazalaka ba matérialiste yango ezali conseiller te po vie ezalaka toujours na le haut pe le bas. Soki okimaki mobali po azalaki na mbongo te, mokola kozwa mbongo okosala nini? Ndeko mwasi keba okoya kokota na vie ya si je savais. Un bon entendeur, Saline, Kinshasa eleki partout. KNB News, chaîne Nabina Liboso, et puis ça rappelle information en continu na Lingala. Na ba émission news et les kadara na Lingala, Lelo Bonzambe Bolanda, évangéliste héritier Lukoji, Ambinani Botala. Tokoli ba muchansa. Biso tozingala zaki Janspile. Tout va na Janspile. Donc tozaki na moi club na biso moko na Kingabwa Public Enemy. Donc ozomona kimujansa ulata ba disque compact uti c'est wana za no CDT ba disque compact ulati jino kidisha ngona se faut la ketcha lolemo che wana kimujansa. Donc on vient de très loin. Alors c'était Sir Bébé Souza qui devait jouer na église wana. Alors ne ba osala ba carnaval. Alors soka télémina moi ko venir abandi ko annoncer et puis bando pe sa prophétie. Alors les prophètes là étaient là, bisoupe toye na ba couper na bisoupe toye ka kolanda ndenge ba beta ba fanfare. Après il commence à prêcher, il dit Jésus est bon, il faut aimer Jésus, donne ta vie à Christ et directement il me pointe le doigt. Il dit yo nzamba lingo za mosali ya nzambe. Faut tika ba loyenge, tika ba jambongo zobeta, tika mubulu, tika nyoso wana nzamba lingio et c'était comme si c'était mon jour. Alors bon, par rapport à ces temps-là, je n'avais pas considéré. Bon, je ne savais pas qu'est-ce que la prophétie. Je dis, j'étais pour moi parti. Mais la nuit là, et c'est alors que le Seigneur m'a montré une grande vision. La vision que j'étais en train de voir que le Messie là, le prophète là, maintenant il me poussait vers la chair, vers le prêchoir. Il dit, c'est ton jour de prêcher aujourd'hui. Et j'ai prêché avec beaucoup de gens, j'étais en train de... Et les gens disaient, mais ça c'est trésor, parce qu'on m'avait surnommé un nom comme ça, Bouagaboaka. Alors Bouagaboaka c'était un nom, parce qu'il y avait un jeu de 6 dans notre quartier, Yambongo. Mais il y avait des gens qui savaient jouer ça. Quand ils prennent ça, moi, on a joué Karaboye, na bois comme on a 6. Na bois qui boit 6. Alors moi surnommé Bouagaboaka. Alors les gens disaient, Bouagaboaka prêche, Bouagaboaka c'est... Non, c'était comme ça. Après je me suis réveillé. Après, une voix m'a dit, j'étais choisi. DG Jimmy Timanga, que Dieu le bénisse. Et Zamba Kobana Pambolaye, et Zamba Fungula sous ma porte. Et Akomana KNB, Tina ba province Nyonso. Et pourquoi pas tous à la peine à Santélite. Bandape ko zala capter na musika. Ça sera une bonne chose. Que Dieu les donne les moyens. Et puis, na osenga na ya facilité. Qui est un message divin pour les caca. Pourquoi pas tous à la peine émission et réalité à part les questions qu'on emmène aussi une pensée divine tout partager peine à peuple et à KNB et vous allez le commander. Après des fêtes, il y a une équipe congolaise na Coupe d'Afrique, côté il y a l'Inafoot, Massolé Bandi Lobby le 17 mars 2021. Ba match betama gindenge na ndenge ba détail na reportage signé Nathan Siata. Après ma résultat ya malamu te toto ba pe ya mabe oyo ve club na tout puissant Mazembe basali na Ligue des Champions championnat national ezongela ki cours na normal 4 rencontres ebetamaki mokolo ya lodi mercredi 17 mars 2021 na ba différents stades na Kinshasa, Lubumbashi pe na Kolwezi. Na stade de Marty na Kinshasa, FC Renaissance du Congo aaki kopola face na FC Blessing ya Kolwezi na score ya 0 à 1. Lancé en profondeur Chibangu Kaninda Ande azalaki unique buteur ya match oyo na 72e minute. Aprofitaki na placement moko ya malamu te ya défense ya ba René pour na battre gardien de but na bango international Guy Serge Mukumi pe a offrir victoire na ba Beni ya province ya Lualaba.
lors de la confrontation entre deux équipes en phase aller ya championnat, Beni ba emportaki yango à domicile na 2-0. Donc na classement, Blessing va rejoindre Renaissance na 7e position avec 25 points chacun. Na deuxième match na stade de Marty, Daring Club Motoma Pembe DSMP bangonde babetaki na AS Dauphin Noir ya Goma na province ya Nord Kivu na match moko oyo ezaki en retard ya 16e journée. 1-0 nde ezalaki score ya partie oyo ezalaki dominé na ba Immaculé ya Kinshasa. Ezalaki bongo attaquant international Dark Kabango nde ayaki ko libérer ba joueur ya coach Isaac Ngata na 75e minute na frappe moko magistral oyo tobenga la chambre salon. Ba Immaculé ba ko totaliser 24 points au terme ya victoire na bango oyo pe ba reprendre 8e place na classement. Même mercredi wana kaka na stade Dominique Dio ya Kolosi, équipe locale ya AS Simba PCS Don Bosco ya Lubumbashi bayaki kokabwana ya 1-0. Défenseur central Mongangoi nde ayaki kofongola marque na 29e minute pona ba kamikaze ya province ya Lualaba ezalaki na centre moko ya Seydou Mpoyi, mais ba Salésien oyo bazali coaché na technicien français Jonan Kurbile bango bayaki ko égaliser na suka ya deuxième période na bi ya Gloire Mouyaja na 46e minute. Dans la minute où na classement Simba azali ko occuper 12e place avec 18 points. Don Bosco atikali invincible na phase retour ya championnat national pe azali ko se classer na 6e place avec 26 points. Na stade Frédéric Kibasa Maliba ya Lubumbashi, FC Saint-Éloi Lupopo ye azali ki surpris da ba FC Lubumbashi Sport toujours pour la compte ya 20e journée pe bapolaki na 1-2. Kasongo Musele nde azalaki premier ya kotobola filet ya ba chemiote ya Grand Katanga na 32e minute pe Anthony Mpandemo ya Bitoma ye ayaki kolanda ye pona kocha deuxième bi na 52e minute. FC Lupopo ayaki ko réduire écart na barre de jeu juste kaka na 90e minute sur penalty o ezaki converti na Arsène Mpongo Bomolo. Après faute moko ya défenseur ya Lubumbashi Sport na surface de réparation sur Ikiki. Na succès oyo Lubumbashi Sport a totalisé 16 points pe azali sikoyo 14e na classement. Lupopo azali 4e na classement avec 35 points. Kinshasa et l'équipe partout. Tokomi na suka ya magazine ya mokolo leo na kina sengo ko présenter bino lobby bokokuta na bongo na Naomi Mpila botika malamu na bandako na bino. Mais souci d'anga, ils attendent plus tard. Na ya lisuko se retrouver na bino. Oui! Magazine, Kinshasa na biso. Réalité ya bana kino.